Alléluia. Alléluia, Jésus-Christ est Dieu, il est le Seigneur des Seigneurs, il est le Sauveur de l'humanité. Bien-aimé, la Bible déclare que tous ceux qui respirent glorifient le nom de l'Éternel. Nzambo apesi yo pema na bomoi. Nzambo asali yo ozala compter parmi bato baza en vie na journal lelo. Nzambo wana aza ko mériter gloire, aza ko mériter to pambola ye to pesa ye merci parce que toza neloko moko te oyo tokoki ko pesa ye en retour na oyo azosala na ba vie na biso. Mais bien aimé yo mutu oza connecté na nga na moment oyo yeba ke Nzambe nda permettre yo pousa na présence na ye. Et na lingi temps oyo me bien aimé omona yango pamba te mona yango motuya parce que eza temps oyo ezomema makambo ya motuya na kati ya bomoi na yo eza moment favorable oyo Nzambe asepeli akotisa délivrance na vie na yo akotisa délivrance na libota na yo akotisa délivrance na makambo nyonso ezalaki ya kokangama na kati ya bomoi na yo parce que aza Nzambe moko te ayaka na présence ya Nzambe mpe azonga lolenge ayaki ndenge opusani na présence ya Nzambe Nzambe wana akotika te ozonga na même problème Nzambe wana akotika te okontinue kovivre na bameme situation difficile mpe Nzambe na lola oyo abengi yo na moment oyo na présence na ye akosala eloko moko asika na kati ya bomoi na yo et tu vas témoigner la grandeur de l'Éternel dans ta vie. Amen. Que Dieu vous bénisse. Je suis la servante de Dieu, la sœur Promedi Kanda par la grâce du Seigneur. Nzamba salinga lisusu grâce. Na journal lelo na se présenter liboso na bino parce que Nzambe azana makambo atie kati nanga on a lina transmettre yo na moment oyo. Yango na sengi na yo me bien aimé, zala disposer, zala concentrer na présence en Nzambe et parce que ezane loko moko ezo salema na kati ya bomoi na yo. Bien-aimé, toza toujours na kati ya programme na biso. Il y a 16 mois de prière pour ne plus voir ce genre de personnes. Par la grâce de Dieu, tobanda ki pe toza toujours ko continuer na présence en Nzambe. Ndenge Nzambe azomema biso. Et ce que nanga pour la première fois, na sengi na yo osabone na chaîne na biso. Affranchi par Christ okozanga te kozana ba notification ya ba programme nyonso tout ndenge Nzamba kotambwisa biso na présence na ye pe o partager vidéo me bien aimé yo mutozo landa ngai kozanga te ko partager vidéo oyo ekosunga bandeko ebele ensemble to bondela parce que tozana besoin d'intervention Nzambe na kati ya ba vie na biso. Bien aimé soki Nzambe te ngai na yo nayebi te soki toko vivre ndenge nini soki Nzambe te aye ko intervenir na makambo eza ko déranger ba famille na biso nayebi te tokokoka ko s'en sortir ndenge nini toza kaka na besoin lisundi na Nzambe eza kaka na moyen moko oyo permetaka biso to solola na Nzambe to exprimer ba problème to ba posa na biso c'est dans la prière. Yango na kati ba programme na biso tozoza na temps exhortation parce que la parole de Dieu c'est la lumière. Yango ndeza ko éclairer biso ndenge ni toko bondela. Et après l'exhortation, tozoza na quelques minutes ya prière ya kotalisa Nzambe ba situation na biso pe Nzambe wana azozanga te ko mimonisa na ba vie na biso au nom de Jésus. Nous allons prier, tozo pesa Nzambe merci. Pe tozo kaba programme na maboko na Nzambe to bondeli au nom de Jésus. Éternel Dieu tout-puissant, Père de gloire. Topambolio to kumisi ozan Nzambe malamu. Seigneur, merci pour la journée lelo. Merci na ndengo disposer biso na présence na yo. Seigneur, to kabeli au moment au Seigneur. Si que c'est un moment favorable, oh yo ko sala emine na ba vie na biso, pe to ko zanga te ko tombo la kombo na yo au nom puissant de Jésus-Christ. Alléluia. Merci Seigneur Jésus. Nous allons lire la parole de Dieu dans le livre de Exode. Exode chapitre 8. Tobandi na verset na biso. Exode chapitre 8. Tobandi na verset 21. Nous allons lire la parole de Dieu. Pharaon appela Moïse et Aaron et dit: Allez, offrez des sacrifices à votre Dieu dans le pays. Moïse répondit: Il n'est point convenable de faire ainsi, car nous offrirons à l'Éternel notre Dieu des sacrifices qui sont en abomination aux Égyptiens,
Et si nous offrons sous leurs yeux de sacrifices qui sont en abomination aux Égyptiens, ne nous lapideront-ils pas la parole du Seigneur? Wana totangi na livre Exode chapitre 8, tobandaki na verset 21 ti na 22e verset. Bien mais toza toujours ko continuer na message nzamba pesa ki biso. Ndenge nini peuple Israël bazaki na captivité na kati ya Égypte, maltraité par les Égyptiens. Pharaon comme ça qui bango ba esclave, pe Pharaon abandaki ko tenir kaka ya ko continuer ko faire souffrir peuple Israël. Pharaon abandaki ko résister. Mais n'oubliez pas bien aimé, résistance ya Pharaon ezalaki par rapport ya maloba o nzamba lobaki, ezalaki par rapport ndenge nzambe endurcisaki motema na ye, parce que mutu moko te akoki ko résister devant la parole de Dieu et devant la puissance de l'Éternel des armées. Nzambe moko endurcisaki motema ya Pharaon, po Pharaon tango ako résister ko libérer peuple na ye, Nzambe atalisa likamwa na ye, atalisa nguya na ye, ndenge nini akobanda ko frapper mboka ya Pharaon mobimba. Pharaon akomaki victime na maboko ya Nzambe, parce que Nzambe bandaki ko frapper ye na peuple na ye na toutes sortes ya ba signe pe ba prodige pour na kotalisa nguya na Nzambe. Bien mais dans l'entretemps, Pharaon a beau ko libérer peuple Israël. Tant Nzamba bandi ko frapper Pharaon, Nzamba tindi ba mouche vémineuse pour baya ko détruire mboka na bango, baya ko détruire ba mouche ba kota ki partout, nanda kwa Pharaon, na ba serviteur partout dans le pays. Ba mouche wana Nzambe nda tinda ki bango pour baya ko maltraiter peuple égyptien, pour Pharaon comprendre que bana Israël bazana Nzambe. Alléluia. Ndenge Nzambe pe a telemi déjà na nguya na ye pour na ko frapper banguna na biso, pour de atalisa bango ke ngai na yo tozana Nzambe abomo. Alléluia. Tozana Nzambe azana nguya, tozana Nzambe azana makasi, nguya moko te koti ko telema liboso na nguya na Nzambe. Bien mais après ba mouche vémineuse, tellement que ba envahissaki mboka Égypte, tellement que ba bandaki ko détruire mboka Égypte, Pharaon atali alobi alire makambo ezokende, namoni nazwa décision ya ko libérer peuple oyo, parce que bango balobaki na libérer bango po bakende ko salela Nzambe na bango. Bien mais yoka mayele mabe ya Pharaon. Pharaon akanisi aleki Nzambe na mayele. Pharaon akanisi yenda zana ba stratégie ya ko échapper kanda na Nzambe. Pharaon alinga bisa peuple Israël. Alobi na lingi na permettre bino bo kende ko pesa Nzambe na bino ba sacrifice. Mais ba sacrifice wana boko pesela yango kaka na kati ya mboka oyo. Bien aimé, Pharaon alinga tika peuple Israël bagumba mela Nzambe, mais alingi te kotika bango ba kende kosala vie na bango, alingi te kotika bango ba vivre dans la liberté. Parce que Pharaon ayebaki une fois peuple Israël soki ba kei bango ba ko perdre, parce que Pharaon abandaki ko bénéficier na peuple Israël. Tango peuple Israël bazo nyokwama pona ko sala misala nezaki kaka pona avantage ya Pharaon. Ndenge ba Pharaon ebele, ba roi ebele ya ténèbres, ba komisa bana na Nzambe be esclave na bango. Tango yo zo nyokwama, souffrance na yo eza pona avantage na ye. Mutoki na yo, kolela na yo, yazo jouir na yango. Mais bien aimé dans le Seigneur, yo kangai liloba na Nzambe lobi, chaque chose à son temps. Oye komi tango na Nzambe. Bien menaza ko assurer yo que Nzambe na lola akotika te yo nyoko matina suka. Souffrance à vie na yo komi na suka, parce que Nzambe na lola si a telemi na ngambo na yo pona ko kwesa mutu nyonso akondana bomo na yo. Bien aimé, Pharaon nini oya tika yo sambela, mais aboya ko pesa yo liberté okende ko jouir na vie na yo. Pharaon nini atiki yo kenda ke église, atiki yo kenda ka ba veiller ba retraite, maboyi ko libérer esprit na yo, aboyi ko libérer âme na yo, malgré zo sambela, mais jusque là esprit na yo za condamné quelque part.
âme na yo eza emprisonné quelque part. Ce qui peut na nzungu ya famille, ce qui peut na kati ya muse ya mabele, ce qui peut bakunda molimo na yo wapi. Ce qui peut bakanga yo na prison nini me bien aimé. Yo zomona nazo sambela, nazo kende église, mais rien ne marche. Bien aimé, la Bible déclare: si l'Éternel Dieu nous a affranchis, vous serez réellement libres. Bien, mais ce qu'on a vu, Osana nous la liberté totale, c'est que tu n'es pas encore délivré. Osana nous la casse emprisonnement à Pharaon. Ce qu'on moni makambozo que le net, bien maintenant nous commis liberté. Esprit n'a les a condamné quelque part. Namaye le mabe à Pharaon, a tiki o kenda l'église. Atiki yo bonde la, mais ayebe sika ninyo akangi mbongo na yo. Atiki yo bonde la, mais ayebe sika ninyo akangi santé na yo. Atiki yo bonde la, mais bien aimé, ayebi ke libala wana, oh yo zo luka okozwa yango te, parce que c'est akanga yango quelque part. Bien aimé, non. Trop c'est trop. Ngai na yo tokozala libéré na ba vie na biso, na ba bien na biso, na mabota na biso au nom de Jésus. Sokoza place aux alliés sokozolandanga loba amen penguya na nzambe ekokende ko libérer bomo ina yo esika nyonso bakangi yo. Bien aimé, tangu Pharaon zoebisa Moïse alobi non, ce n'est pas normal. Ngai naza mosali na nzambe. Bien aimé, yo za mwana na nzambe. Okoki te kosalela nzambe na se ya condamnation ya Pharaon. Okoki te kobelela nzambe na kati ya prison. Esengeli vi na yo ezala libéré. Oh, Pharaon kanisaki aza mayele. Nzoka kaka ndenga tikaki yo bondela. Erreur déjà ya salaki yango wana. Parce que tangu yo zo bondela, même si oza na prison, prière na yo tango zo uta na kata motema ekokome pa ina nzambe pe suka nzambe akoya ko libérer yo. Malgré ozaki ko bondela, ozaki kaka na kata prison, malgré bandaki ko luka nzambe, ozalaki condamné, mais nzambe wana amoni yo na kata prison esiko kangamaki. Alléluia. Nzamba amoni yo na kati ya prison, na kati esclavagisme, esika molimo na yo ekangamaki, nzamba yo kikolela na yo. Nzamba moni maya misu na yo. Nzamba moni pasi eumeli na vi na yo. Nzamba moni kolela eumeli na kati ya libota na yo. Pe nzambe alinga libéré bomo na yo. Bien aimé, place aux alliés, nous allons prier. Tozo yebisa nzambe, tozo bondela, tozo lukaye, mais en même temps, tozo la nous na kati ya Égypte, mais en même temps, tozo la nous esclavagisme. Tozo yebisa nzambe, toko continuer te ko salela ye na kati ya prison. Bien aimé, place aux alliés, banda ko se disposer, bando pesa nzambe merci. Nzambo atindi liloba na ye po eya ko éclairer biso au nom de Jésus. Banda ko bondela na kombo na Yesu Masia. Bien aimé, pesa nzambe merci. Oh nzambo alobeli biso na journal lelo, bando pambola kombo na ye, il est Dieu. Alléluia Jésus. Alléluia Jésus. Alléluia Jésus. Merci Seigneur pour ta parole. Merci Jésus-Christ. Nzambo omoni biso lolenge to kangamaki po lingo bimisa biso na journal lelo yango to pamboli kombo na yo. Il n'y a que toi Jésus-Christ qui peut nous libérer au nom de Jésus. Alléluia. Merci Seigneur Jésus. Oui mes bien-aimés, banda koyebisa nzambe bien makome lobi libonde lia muta masumu eza makelele na matoi na nzambe yebisa nzambe nini oyo salaki oyo sepelisaki nzambe te oyo koluka et empêcher libonde li na yo pe comme pas na nzambe te senga na nzambe au nom de Jésus. Otika Yesu Masia limbisa lisumu nyonso oyo za koluka kwa akize yo etoza dignité ya kopusa na présence ya nzambe. Nzambe wana limbisa yo au nom de Jésus. Banda kobela le sang de l'agneau. Oh, la Bible déclare, sans effusion du sang, il n'y a point le pardon de péché.
makila na Yesu est sanctifié yo, makila na Yesu est purifié yo, elongola nyonso ya mbindo na kati ya bomoi na yo au nom de Jésus. Banda siko kolatisa mananguya molimo na Nzambe, banda kotondisa mananguya molimo mosantu, obenga l'esprit de Dieu, apesa yo pouvoir, apesa yo puissance, apesa yo autorité, atia maloba na nguya kati na yo, azalisa ba prière na yo agréable na présence à Nzambe, parce que ndenge ozobondela ozo na besoin prière na yo ezala exaucé au nom de Jésus-Christ. Alléluia Jésus. Alléluia Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus. Oui bien-aimé, maman na likambu na biso yango yo, tozo bondela mais toza toujours na kati ya prison. Ozo salela Nzambe, mozala nu esclave ya Pharaon. Ozo pesa ba offrande badim, mais ozana nu na kati esclavagisme. Bien aimé, un esclave akoki jamais ko jouir na bonheur. Mutu moko te o aza esclave akoki ko sepela na vie, parce que vie esclave ezalaka kaka kolela, ezalaka kaka souffrance, ezalaka toujours ko zanga. Banda koyebisa Nzambe, nazo salela yo Nzambe na lola kino lelo naza na kati ya prison, yebisa Nzambe oya yoka kalibondeli ata na profondeur ya ténèbres. Nzambe wana yoka libondeli na yo, ayoka kolela na yo, a libéré bomoi na yo, banda ko bondela. Bien-aimé, tombola maboko na yo, banda ko invoquer Jésus, il est le libérateur des captifs. Aya ko libérer yo na kati ya captivité, aya ko bimisa yo na emprisonnement, aya ko bimisa yo na souffrance, na kati esclavagisme ya Pharaon. Invoque Jésus mes bien-aimés, invoque Jésus-Christ de Nazareth. Nzambo ya buka kaba prison, oya bimisa ki Paul na Silas na kati ya prison, aya ko bimisa vie na yo na profondeur ya ténèbres, aya ko bimisa vie na yo na se esclavagisme ya libota. Nzamba libérer bomoi na yo au nom de Jésus. Nzamba libérer santé na yo au nom de Jésus. Nzamba libérer foyer na yo au nom de Jésus. Nyonso na yo o mungu na kangaki, finance na yo, musala na yo, Nzamba banda ko libérer yango au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ, au nom puissant de Jésus, vie na yo ekotika la esclavagisme te, kaka ndenge ozobelela Nzambe, libondeli na yo ezomata na présence ya Nzambe, libondeli na yo ezokoma epai na Nzambe, pe loboko na Nzambe ezo kata ba chaîne, ezo kata ba singa, ezo buka ba prison, parce que lelo yo faut la libérer, parce que lelo vina yo fait fongama, parce que lelo nyonso ekangama na bomo ina yo fait fongama, parce que lelo nyonso Pharaon azako retenir o ezaya yo azako libérer yango au nom puissant de Jésus-Christ. Alléluia. Merci Seigneur Jésus. Merci pour ta présence au milieu de nous. Merci pour ta puissance, Seigneur Jésus. Merci pour la délivrance, Seigneur. Merci pour ces moments favorables. Merci Jésus-Christ. Alléluia. Oui, mes bien-aimés. Zamba pambola yo. Touti komata na présence Nzambe, pe to kiti na délivrance. Yo muto landinga me bien-aimé, partagez vidéo pour la gloire de Dieu et na sengi na yo na no s'abonner te. O s'abonner na chaîne na biso pe bande nyonso to bandaki na bino ensemble na kata programme oyo. Nzamba continue ko pesa bino makasi ya ko poussa na présence na ye, pe Nzamba futa moko na moko o to poussa ni na présence na ye. Vraiment na lingi bino mingi na kombo na Yesu. Nzamba pambola bino pe to kutani à la prochaine, toujours na kata programme na biso. Il y a 16 mois de prière pour ne plus voir ces genres de personnes. Vraiment que Dieu vous bénisse.